la marraine à Tatou, à Tatou. Donc bah autre balinga la marraine à bah bisou et belé, bah mbote belé, na bah on balula la marraine à la marraine a pas lula bino. Bah maman, bah papa, vous êtes connecté, vous êtes connecté. Donc lelo la marraine na yeli bino li solo. Oyo eza ko sala pasi na communauté congolaise. Po balobi la marraine a terre na communauté na e. Communauté ni congolaise. Bande konanga. Soki naza ko loba lelo boye. Parce que eza na nde konanga moko ya mwasi ya benga kinga na caché kombo na e, moyen de misa identité na e ezate. Alobi na nga la marraine. Problème oyo naza nango awa ezali bo excusez na mwa mukina kanga lase balase oyo etungisa kape abi na la marraine. Problème o naza nango eza nini mama nanga la marraine nga ndeko no mwasi kandenge batu babenga kanga de parsi par là parce que bino mo boyebi la marraine aza mutu abatu babenga ka e partout. Bino mo boyebi kande na zebi sabino musalanga na sala kana communauté congolaise. Tala kaka la marraine azali maman ya zana association o ya zako boko la bana etike bazanga tata bazanga mama. Yango wana bande kona nga tant que nazali la bouche autorisée ya bana, nazali pe la bouche autorisée na kati ya communauté na biso congolaise. J'ai de moi. J'ai à la marraine. Donc yango wana moni tanti na nga benga kinga alobi la marraine. Likamunga na zo bengela yo mama na nga na komi na suka. Soki na zo benga yo la marraine parce que na moni yo za mutu opesaka conseil na communauté na biso. Oza lokola avocate na communauté na biso. Mama, meka kote ya bandeko na nga basi. Po ongai moko na moni eleki minene. Bandeko na nga na tunie ntanti na nga banda ko beta li solo. Kandenge za la so ba bandi na komaka po na koya koyeba komeske na ko bete la lisolo ango po ezala na erreur te na bakisa te na longola te bande konanga ser na nga bandi ko bete na lisolo alobi na nga la marraine ngai nde kona yonde na so ebiso boye na zalaki muyibi munene na Paris. La marraine na beta ka ba magazin na niveau mukete Galerie Lafayette et ganga nini printemps et ganga na nini na mboko na Val d'Europe et ganga ba magasin à Paris et ganga na côté la mon la province la marraine oh yo kaka muyibi munene bande ko na bolanda li solo alobi la marraine na yiba na tembe la marraine na koma kitina niveau yana bana kozwa ta mwa ba biloko pourtant na zokota la ba magasin ba timbela nga ite abi la marraine e loko nini nga na zangi na ndaku na nga sac ya Chloé o Christian Dior o Givenchy o Marc Jacob o Polka alobi ba marque nyonso ba Yves Saint Laurent ba Gucci la marraine na ndaku na nga na sala ki collection ya ba sac bande kona nga bolanda li solo alobi la marraine na sala ki collection ya bitunga collection ya sapatu collection ya bilamba na lingai kolata abon nazo landa e abi na nga la marraine oyebi likambo nini ngai na bota bana mibale na vie ya mwasi na ya mobali nazali marié la marraine na vivaka bien na libala na nga mais musala na nga ka koyiba nazo mukanda na nga na pesa mtu asala kana ngo ngai na kokana na nga ko sala te musala na nga kaka ko beta ba magasin abi la marraine na koma ki professionnel abi la marraine ata so na telemi liboso ya exotique makembe ko lekana telme komela ki nga lokola appetit bande ko na nga muyibia e komi lokola appetit donc ayoga la nzala ya koyiba soka yoki nzala ifwa iba tala niveau nazo ezabino bandeko na ya communauté congolaise bolanda bien bo partager vidéo o parce que vidéo oyo eko sunga bandeko ebele ya basi eko sunga bandeko ebele ya mibali eko sunga bato ebele na communauté na biso lokwa nazo lamba ifo na fumwa mwa mke fenetre talaka na olamba
Donc il nazo ebisa bino bande konanga. Ndeko na biso mwasi ayibaka, ayibaka, ayibaka. Asasaka na ye. Abetaka na ye biloko na ba magasin. Ayibaka na ye sans arrêt. Asasaka. Siko botu na ngai nini na telemela mo poko vanda na moyele tili solo ebeta mama lamte. Bande konanga. Likamu nini eko ye na ye. Muko mosusu avandi telefone esone. Babengi ye. Ah, sir. Ndenge zaliawa. Nini, taxi biso eza na Congo babenga ka esprit de mort. E uti ko sal accident. Grand frère na yo azala ki na kati. Ti nambongo na minito yo. Ba memi bango na mama emo. Bato ke kota bango na koma. Eza somo. Sir, na biso plaza azala ki mama e ya bundani. Po abeta mama kelemba borobo ya. Azala ki omwata na ba 6 a 7 ma kelemba. Nande konanga, akibi mbango ya, sui mbongo nanda ku combien autant atindi. Nande konanga, parmi batu nyonsu bazalaki na kati ya bis, na taxi bis oyo ya esprit de mort. Tout le monde babiki, kaka yana ye mutu akufi. Tan kaka ba komi na ye kaka na entre ya mama yemo, yana kati motema. Na ebi sibino sangwe ye, se ananga bandi kolela. Asali si matanga. Alobi nzambe pona nini, yoga zotanga kongwa nzambe ya. Mazombo sana ke ayibaka nzambe la pona nini enga ipasie nzambe abandiko lela azombi bwaka bande konanga asali matanga bayeko kunda yaya azwi sali makamnyoso ya bakundi yaya bande konanga tangu bakundi yaya esali au moins 2 semaines la pauvre azalaki nanu nakata mawa bolanda bien bande konanga après 2 semaines Nambala na emi bale o ya bota ya mwasi na ya mobali. Ya mobali akoma ki na 17 ans. Bande kobo la danga bien. Bana na ba ninga na ye, ba ninga ne msu ba zalaki pe na ba HGC pusani. Bana ba kendeki e zalaki mwa anniversaire ya muninga na bango. Asengi e penze. La ya vi non se pa graf. Bo kene na... Na kuze na yo msusu wa ya sea komi kuze na ye kuze ya mwana na ya zalaki na ba 21 ans na ba ndekone msabi non vous pouvez aller bana ba kena feti mwana bato amelite ameli ji même kuze na ye ameli ne pe kaka ji bande konanga bazalaki 4 na 4 voiture bana ba soya ha ba komi na autoroute na A86 bande konanga na zoe msabi non likamwa somo accident et salama mwana na ye abima azalaki na ceinture na sima mwana bima la paraprise ya liboso mwana panzana bande konanga bakuta mwana katana katana place ya azalaki azozela eloko te amona ka boye bande konanga eleki azoma yango mwana oti lero abenga na ba telephone eleka te meli kamuni Abengi kunani sere na ye. Ah, mama, ndenge nini, yo mwana wa komite, o nana wa komite. Yalobi, ah, bako koma kaka. Bande konangai, bamona amona kaka na port. Port ya mwana ba yeko sonele. Bazo yako sonele, lokwa bambila bamona ki ba idante, bilo konyoso ba yeko sonele na port. Afungo la port, oto yeko luka, fami boye boye, ngai, yo mama intele, mama ya mwana kingani, en tout cas, il faut landa biso. Bande konanga mwa sa bato langa mobala zo lenga bakende boye bande konanga ko linga te mwana ondire bakata ye na mbeli mwana na morgue ndeko na biso mwasi ya mibwaki ya bandi kolela nzambe na ngai mpona nini na uti kolela yana ngai ya 2 semaines nzambe mpona nini osundoli nga nzambe bande kobolanda zotanga komwa nzambe ndeko mwasi aleli aleli atikali na mwana ka moko mobala ye kotala mobala lobi non Outo kufela yaya, si koto kufeli mwana, mwasi na nga, nga ina moni, ba makambu yosala kaya kimoidi, ya mwana tokomi na baretu. Antuka nga ibande kona nga na zoe sabino, na matange sala pito pale. Nde kona nga mwasi na mobali libala o, wo libale kufa. Ya mwana nde kona biso lelo komi kosambe la, ayeko se, ayeko mitika na nzambi. Alobi la marena, te ya ba ninga basi. Batika yango wana ba mama bandeko nanga basi omoni koiba
bomona kango malam po bazo kanga yo te yo tango zo iba yeba ke ba magasin obo ibaka bike kweza la kana kati po ndeko nanga mwesi alobi ango alobi la marena ba magasin oto ibaka bike kweza la ka bande kona mabota la reclamation ya bikeko yo muninga mwasi ndeko mobali olobi nga naza professionnel yo professionnel boni okangi liwate batu yo ibaka batindi bikeko na bango po baya kozwa makila na libota na yo ndeko nanga pona nini ostope liwate yo professionnel a muibi bandeko basi botika muibi muibi eza na litomba mokote tala lelo sere na biso apedre yaya na ye apedre mwana na ye nde tozoloba boye mama na ye oyo abota ye aza pe na hôpital azopela makasi nyonso wana bakondanasio bareklamatio ya muibi yo moniko oyibi lelo olobi se bobala nanga balataka na moibi mobali nanga alataka na moibi mwasi nanga alataka na moibi me mukolo reclamation ya muibi ekoya ndeko nanga zala pre ya kokunda soki oyebi koyiba katika avant tokota na 2018 yo ndeko nanga oyibaka yo ndeko nanga ozwa molimo ya koyiba yo ndeko nanga oza na peti ya koyiba tika potamu yo ozokontinue koyiba chango na mutu na yo reclamation ya nkufu ekoyela yo ntango yo okontinuaka na kosasa biloko ya baninga na bamagasin ozoyiba biloko ya bayuda ozoyiba biloko ya bashinois ozoyiba biloko ya mindele bandeko na nga okotikala kozala na kimia na bomoi na yo te po mokolo nkufu ekoya okostopa ango te yebake ntango ozoyiba nzambe aza mosika na ndako na yo nzambe akomi mosika na yo nzambe akopusa na su pembeni na yo te ato osali priere oleli ndenge nini tanke ozorenonse te na mabe yo osalaka ndeko na nga kufu ekokota na ndako na yo malédiction ezokota na ndako na yo bamagasin oyo boyibaka eza na bikeko sere na nga alobi la marena nakoma soki nazolala namonaka bikeko wana namonaka bikeko ya bilamba alobi la marena nazwa bilamba nyonso basaki nyonso nake kobwaka na eglise bandeko na nga bikeko wana ezolanda ye bikeko ya saki ya Yves Saint Laurent ezoluka ye bikeko ya saki ya Givenchy ezoluka ye bikeko ya Chloé bikeko ya bilamba bikeko ya basapatu ezoluka ye siko tunanga operdre mwana na yo operdre yaya na yo ma operdre mariage na yo mama na yo aza na hôpital ose retrouve siko maboko polele bandeko na nga likolo muibi okota na magasin ocheboye okota ocheboye sikoyo lelo suka nango ndeko na biso mwasi lelo aza malheureuse alobi la marena nakomi na suka la marena nakomi na suka nakomi na posa na mibwaka ata la marena nalembi banda na perda mwana na nga la marena alobi la marena nakoma soki na 50 kilo ngamu nazalaka mbinga ya mwasi nakoma na 50 kilo nakoka suko lia te nakoma kokanisa yaya na nga kufa bikeko ya bilamba bikeko ya basapatu oyo bandaki koyiba ezwa yaya bikeko ya Yves Saint Laurent ya Gucci ezwa mwana epui bandeko estope nanu te elandi mama na ye kuna bikeko esi etelemeli mama na ye siko bandeko na nga tunanga ye moto alobaki nga naza gangi na professionnel mpona nini professionnel lelo akoki lisu te pourkui professionnel alembi pourkui professionnel akomi na 50 kilo professionnel azokoka su koyiba te ndeko na nga mwasi soki yo osalaka eloko wana tika soki yo okontinuaka koyiba po bokolaka libota tika
Ozo tje sa bande kono na liste. Bike ko ya ba magazin. Bako landa. Yozo kota na magazin. Ozo mone lote. Me bike ko na bangwe zali. Oezo la kontole ya ba magazin. Oezo la kontole ya bilamba. Oezo la kontole. Bande konanga. Bota la ba grande marque. Bota la ba publicité ya ba parfum. O mona ba onsa la pub ya parfum. Ba tje nyoka likolo. Oye mi signification ya nyoka wana. Nyoka wana zoza kontrol ya ba parfum wana. Yo siko ke yo yibi. O kanisi ba moni yo te. Nyoka wana moni yo. Azo landa yo. Somba na mbongo. Meko yiba te. Bota la ka ba publicité oye le kaka. Ba publicité ya ba grande marque. Eza la ka ba publicité moko ya malamu te. Batali sarabino ke ba pib wana onenge ba sala kango c'est la réalité mais kozanga koeba lelo de konanga mwasi a perdre mwana a perdre yaya mama na hôpital libale kufi lelo professionnel ya muibi asuki wapi ba makele mazalaki na 5 6 10 nyo swatika yango nde konanga zwa maele yo muto mi benga professionnel a koiba. Yo muto mi mona kake soki oyibi te, oko lata te, kende luka musala. Lata na mutoki na yo. Nga ila marena na lataka na mutoki na nga. Na lataka oye koki na mbongo na nga. Soki na koki te je laisse. Men jamais na kokota na magasin pona iba. Paseke na ibi te waza na lola zomo na nga. Ava ekeko wane mona, nzambe na nga sea mona ki. Si kota mu yozo iba, nzamba lasheyo. Tamu nzamba lasheyo, eke kwe banjo mona yo. Tamu eke kwe banjo mona yo, eko salo reklamasyon. Eke kwa ose mbongo te. Eke kwa ya magazin za gana bezo ya mbongo te. Eza na bezo makila. Si kwa makila wana, oko pesa, yote mtu oko pesa, ye moko azo ya kozwa, na volonté la ye. Eke kozwa koti na ndaku na yo. Po saki ya Christian Dior ekota ki na ndaku no evandi eke kwa ya koti eke kota mazoya na butu abeti port saki ya Yves Saint Laurent ozawa ona ana placard saki ya Yves Saint Laurent afumwela na port saki ya ye afumwelele ke ko port eke kwa koti eke kwa bandi kotala nazo mwano yo tonazwa oyo tonaz eke kwa komo sala choix aza ko se servir na guna ye. Aza ko se servir na posa na ye. Si konde konanga, yo sali nini. Bo sali échange. Yo su elamba, ya su makila. Si konanga za perdant, eza yo. Ya mwana bande konanga, kandenge la marena na zo te abino. Botika, eloko wana bozo sala. Botika ki muibi. Bande konanga, botika ki muibi. Botika mabe wana. En tout cas, message na zalaki na ngo ya ngo wana d'ici 2018. Bande konanga bokota 2018 na propre. Soki na 2017 boyibaki, bosalaki mabe, bande konanga boluka basali na nzambe. C'est le moment. Po bike ko wana ekota landa kuna bino te. Po bike ko wana ezo landa bino. Yo muto yibaka eke kweza la sima na yo. Eke kwe yaka na porti na yo na butu. Yo muto ibaka na ba magazin. Yo muto sala kamate. Yako ibaka. Yako swaka boy. Eke kwe yara na kutu na porti na yo. Saki yo ibaki. Eko fungolele keko port. Sabato yo ibaki. Eko fungolele keko port. Eke kwa sikuwa kwa sala shua na nani. Po azala posa yo kontuna ako iba. Me ya zozwa makila. Ako zwa nani na libota na yo. Mesaje na zalaki na ngo ya ngo wana. Baoba zana bezo ya kobenga la marena. Bon contacter na messenger GGG de moi yo moyebi publier la vidéo oyo mutu nyoso azota la vidéo oyo partager yango ozo sauver bon moya ndeko na yo ozo sauver bao balinga iba iba ozo sauver bao balinga iba sala mabe yango wana donc na pesi mambo de belé et pas ya aller ki nanga moko Jessica Munda ko la femme en Porsche. Na pesi ba mbote bele, na Charlotte Ngalula, balobi, moziki, maya sika. Ba bisou e bele,
na pesi ba bisou ebele na mitador malumbi ma copine de moi na sina ebisa ki yo pesa nzambe nzamba kosala ebele na bon moi na yo na tiki Brigitte Katanda la marena bambote ebele na peso bambote ebele donc bambote ebele na semeki na mamoko joli moi si akachogi cash letter bambote ebele na baoba zolanda la marena malolo malolo loris la congolaise bambote ebele Ser na Nelly Mosei, bambote belé. Na bosali di soute kané na bandela ka G de moi. Kolobi, kouta ye bate ni vini koni. Donc, ba bisou e belé. La marraine à la soukiwana. Tchak. Ba bisou e belé e belé. La marraine, donc, bande konanga, bo partager li solo oyo, bo partageango, eza très important, eko sauver ba vie. Donc, message nanga yango wana, ba bisou, ebele, ciao!